Allô? Oui. Non, Sonan Noko Diallo. Oui. Boni Noko. Madame Mona, ni wana. Zalingai mwana na yo na kombo ya Ngwandayande. Nani? Ngwandayande mwana ya Papa Mbamba. Ah. Biso wande toza na kati ya Londres nde awa tozo sala mwa makambo zoyo kakuna ya bakombatan yango na bagi bon tika na benga papa lokwa yesi ya koimo konti kuna yenda koyeba kubungisa place ya bakombatan kuna na nenge nini ya kosala pona kumema pe kimya biso koto pe to se retrouver na makambo na bino. Maramu mingi imana ngaya tuka buka mata disposition kuna te bo tranquilize bato lokwa bino bao ya ngai te buzali wana kosala te kimia wana ezongata awa baza na bango penda probleme na bango ezali ke bango balingi penza mokonzi ya mboka te. Bon, ndenge ya kopesa bango kimia ezali façon moko ya koluka bakonzi ya bango pe ba se retrouver ata na mwa ba poste mwa ba fonction nde koluka mwa kimia ezala na kati kasi bino bakonzi boza kuna nde boyebi nini bokosala ti. Malamu, il faut que attention à Bango, très malamu, ce qui peut-être bossali moi, mais moi, comme le bottin dit, parce qu'il y a un gars, n'a pas tant d'un gars, n'a pas eu bandé à correspondre, mon cas, mon cas. Ok. Si go yo zala ki atan na mwa email te, oyo nga na pesa yo email na ngai nde to se rechange na kamata ba memo na bango na tinde la ona email pozwa to nenge nini na kosala noko. Oye, za numéro na yo. Numéro na ngai yango wana. Ok, na zo tinde la email na ngai fika fiko. Ok. En tout cas, na kosepela mingi noko soko tindeli nga email wana kasi noko naza na mwa makambo ifo tosolola na yo me namoni lokola na kokomela yo nanu na email nde tokosolola malamu malamu. Malamu mingi noko, merci mingi. En tout cas, noko ozala malamu wa biso tozali kaka wa soki mwa information na kobenga pe yo soko moni numero na nga oyamba po oyeba ke mwa information ezali. Merci mingi noko, merci. Na sepeli. Na Ok. tike. Tata ya lopango ya Congo nde Nzambe. Tata ya lopango ya Congo nde Fumukimbangu, notre prophète. Oh Nzambe atindelaki biso ye, lelo biso bakoko na ye towangana Kimbangu, tolanda banzambe ya midele, tala lelo malédiction eyeli biso. Nasengi bana na ye bakoko na ye tozongela prophète Kimbangu, boyoka titre fal, Nzambe aleki bata mokili. Peuple congolais botia te bete. Depuis bon mois, nanana.